Combien batikali? Bato bakimi te. Tozomona bino bato bazobangela bino, tozomona bino mwa ndambo ndambo, moto azoya na volonté na ye. Eh, ezala bongo ti. Tozalaki esika moko te, baoyaya, baoya bango tu, moto akimi aza te. Moto akimi aza te. Ouais. Ok. Voilà mama. Bonsoir, salut maman. Bonsoir, ça va? Bonsoir, président. Ma présente oyo ma présente esali bino na bao ndenge nini omona ilele na kati ya la team toyebi bango jika na kati ya butu. Voilà. Ilele de Panama. Ye aza jika, aza mokandani. Bien, bien. Ozongi poto to ozongi Kinshasa? Nazongi Kinshasa, nazongi mboka bakoko. Na ba oyo balobaki ke okima ozala te. Eh, biso la team ezala mambo wana te. Ah, mambo wana ezala. Ah, toza kote niko tabu. Biso toyaka deja tozonga. Toyaka deja tozonga. Mpona bakali yango tozonga mpo toyaka deja tozonga eza tozala bongo deja. Est-ce que ba danseuse nyonso bazongi Congo? Lelo tomati wapi? Tomata King. Tomati King, bato ebele mpe babangelaki wa. Ndeti nga mpe na wana. Balobi babangelaki. Wana kosi. Ya oloba, ya oloba, Shakira ya oloba. Kitoko, voilà. Charge ya ilele bakokozwa te, toto akoki, toto akoki charge. Aya masidi mboka elengi. Badashe, babangelaki wa. Oyo neti ba bon, je sais pas comment dirais-je. Neti kaka bakosa leka mpo ya mabe eza. Omesana oya. Saki eleki kilo. Nayebi so bilamba, ba plat, ba basket. Papa eleki kilo. Ozoloba te. Tozongi voilà. Donc merci na bino bana. Bato ebele bato ebele bakaniselaki mabe message mpona bango. Okima na poto. Babe okima na poto arkeli babangela bino 3 personnes mais yo bino convaincre. Non, ngai nayi kosala boulot, boulot esili nango nazonga nanga. Naza naza na Surprise Abala Group totonga elongo na Abala. Bino bato bozwa ba problème na ba construction. O moto ya famille alenga mbongo, o moto ya famille asali nga boye. Abala Group aye na ba solution na ye mpo na kotonga na prix ya se. Ovandaka na poto, Etats-Unis, Europe, partout dans le monde okoki kotonga na Abala Group na niongo à crédit. Ça veut dire oye na Abala Group, Abala Group apesi yo lopango, apesi yo terrain, mais yo okopesa kaka 40%, le reste okopesa na échelon oyo yo olingi. O ngai na namona brique oyo eko convaincre nga te mpo natonga. Abala Group ayeli biso solution, azo pesa mapango, ba terrain, azo tonga na credit. Yo pesa kaka 40% na yo, montant oyo bino bokoyokana, oyo etikali obanda ofuta yango malembe malembe. Abala Group aoteka na biloko nyonso ya construction. Abala Group eza na France, Abala Group eza na Kinshasa na ba commune nyonso. Na kati ya Abala Group totonga elongo. Direction. Direction aéroport. Voilà. Venez nombreux. Il y a des jours comme ça. Venez donc, direction aéroport. Le magicien. En tram. Voilà, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez de partout, vous qui êtes branchés en train de suivre cette belle émission, comme on vous a toujours signalé que Patrick Massidi travaille pour vous, travaille pour Bonapino, et on est à votre service. L'actualité nous oblige, voilà. Bientôt sur la sur la news. News des encore, les lois internet KO, héritier, Paris, Paris retour. Et dans quatre retour, voilà, il y a des surprises, surprises dans les années. Donc, très bien, on va découvrir un mobile moko. Voilà, toi, bon, on a invité très spécial. Non seulement spécial pour l'anga, non seulement pour la spécial pour l'émission, mais spécial pour la bafano balinga la bonne musique. Curieusement, surpris, nous tous, de l'humanité qui est à la bonne, mais comme bon. Nakotika ye moko aloba. Il est avec moi, derrière moi. So bo remarquer mpe que toza na kati ya voiture et direction eza aéroport Charles de Gaulle. Il est là. Voilà. Bonjour Nayo, son excellence. Oh, Patrick Masidi. Babengo babengo ministre. Excellence. Son excellence ya tobengi yo. Ya tolobi tobenga nano. Bonjour son excellence d'abord. Ouais, bonjour Patrick Masidi. Bonne santé. Ouais. Par la grâce de Dieu, ça va. Boni mama makambo. Mama kitoko, donc tout va bien, toujours spiritas. Toujours spirit. Donc échanger quoi. Ouais. Échanger moi ndambo. Ouais, échanger. Toi na kata voiture. Échanger de mais toujours spiritas. Toujours spiritas. Donc spiritas c'est un esprit. Donc esprit donc le roi biso le roi la wata. Voilà. Tout donc spiritas. Voilà. Voilà. Il est là, tout le monde na kata voiture, bato ebele baotuna ba question. Totali ba concert Saint-Étienne, Orléans, ba concert ezalaki mwa ebele. Ouais. Ye tomona na kati ya voiture et tombe mpe ke même jour ba musicien Héritier Watanabe bango tout to tolobaka la team mobimba ezokita Kinshasa, tomona na kati ya voiture direct eza wapi? Donc direction Kisasa. Nena na bina bimi ma ya Roissy, Roissy Bunjili. Boka moitié. La team. Les Cambodge fait partie de la team Wata. On a bango tout na lifobo. Na toloba esalo d'abord ndenge nini koyoka d'abord toloba nano ebandaki ndenge nini? Est-ce que c'était Ilele qui a sollicité la team Wata to la team Wata nde bacomprendre valeur ya Ilele? Ngai la team eza ya ngai. Ok. La team eza ya biso. Nga so koloba makambo mosusu te, mais la team eza biso. Wata abengai ndeko na ye, ayaki na drummer, drummer asali Pichu Kimana. Napesi Pichu Kimana mbote. Donc, Kimana, Kimana sacré. Sacré. Donc drummer asali Pichu Kimana, na ndenge alangila. Ouais. Comprendre? Bon, esamoni moto ya lokolo. Drummer obuka mpe lokolo, ti drummer ya lokolo kilo. Ntango afandi ya wana likambo ya hasard ezalaka te, to ekoma fi tokumisa Nzambe Remi Bola ye makambo. Voilà. Bah, il est là, ya bato mosusu balobaka ke poto eza cimetière ya bamusicien, mais lelo komona curieusement orchestre eza actif na Kinshasa, ebetaka, eza classé parmi bameilleur orchestre ya Kinshasa, baya barecrute motu na poto, bazonga na Kinshasa. D'abord okoloba nini na message wana d'abord na bato balobaka ke ki poto eza cimetière ya bamusicien? Déjà poto kota cimetière ya musicien te, parce que matériel ya musical basala yango na poto, basala na Kine te. Voilà. Comprendre? So awa toza bacaisse claire ya danger, toza bapédale ya danger, donc toza biloko to ya bien. Tomenaka yop na Kini, yop eza yebi kaka. Po ezaka force ya lokolo. Ezaka force ya lokolo, po miliki nde ekota na mokuwa. Excès de lait, de lait, omoni miliki ekoti mokuwa, ekomi kilo. Comprendre Masidi? Donc po tokota cimetière ya musicien te, so cimetière ya musicien. Mais ngai lelo, lelo sikoyo omoniki sikoyo ngai sikoyo naye poto, nake Kini, omona so ye cimetière ya musicien te. Drum nabetaki wana, nanga nabeta ngo te, parce que nous on travaille, biso totravaillaka, comprendre? Tokendaka mpe boulot na ntongo, mais totravaillaka na musique. Passion na biso eza na musique. Tokenda baboulot wana eza kaka mpona tose compléter na makambo mosusu, comprendre? Mais na ndenge logique, musicien aza musicien, aza musicien. Yango elakisiki ke oza ma artiste musicien. Mais il est koloba korecruter musicien na poto mpe eza mwa valeur quand même. Si, si. Mpo kotika motu, kotika boulot na yo, kotika famille na yo, kokiva na Kinshasa. Déjà tomeka na kotuna première question d'abord ya curiosité, oyeba d'abord okesa combien de temps na Kinshasa? Bon, nde naza boye, nakenda lokola na 2 semaines. Nabeta ndulu ya Rotana. Ok. Yati ndulu ya Rotana monene ya 300 $. Comprendre? 300 balles, bato baya bamona mpe Ilele Cambodge. Bamona mpe Ilele Cambodge, makambo ya sika. Ok. Donc musique ya sika, oyoka musique intelligemment nde Wata alobaka ye moko, ekozala bien. Oyo ta soki makambo ya sika. Eza soni te mpona Héritier Wata, mpona Ilele Cambodge komona master na ye, babeta baorchestre moko, bazala na amitié? Ye moko alobaki yango jour wana na concert ke bobundani même bitumba na 6 ans. Famille na famille eyebana koya kobeta susu, po bato mosusu bamona yango mpe quand même mwa soni komikitisa. Ese eza soni mpona Ilele kobeta musique na masa na ye? Soni ndeni? Soni ya te, parce que ngai nde tobeta da na Maison Mère. Ok. Ngai na Fally tobetaka na Quartier Latin, mais nabeta na orchestre ya Fally te. Ok. Voilà papa. Kote kwanga ezobima, fo tosa. Voilà. Tosa, batosa yo, nga na ye wana te mpona complexe. Voilà. Na complexe ya motu te, na dépend na motu moko te. Ma vie, c'est ma vie. Donc na dépend na motu te. Nga mona odirige vie na nga. Esenga nabeta kote nakolinga nabeta ngai kaka. Yo kaka. Comprendre? Mais nakolinga nabeta kote moko boye. Oza à l'aise. L'avenir ezali. Wata, l'avenir eza. Musique, musique intelligemment. Moto wana succès na ye. Pourquoi gloire wana ya ozwa, nga mpe nakozwa ngo mpe nga mpe nakoprofite ti, comprendre? Mais tozonga te na conflit ya, tozonga te na conflit oyo eleka kala, tosekwisa bapolémique te. Mais na bato mpe babengaka orchestre Héritier ezalaki orchestre ya mokie, mais lelo komona motu baregrete na Poto mpo azonga Kinshasa, ese lelo koconfirme maloba alaka Héritier orchestre eza ya moke? Eza grand orchestre, papa. Eza beta Olympia, comprendre? Mpoka bacombattant, mais soki bacombattant te, mabeta Olympia, donc toconsidère yango déjà abeta Olympia. Comprendre? Abeta Olympia, abeta Stade de Martyr, comprendre? Yo, orchestre monene, eza orchestre moke te, papa. To orchestre moke, papa akwa, papa ako orchestre moke. Deux fois déjà bamusicien baoya Poto. Trois fois. Trois fois, voilà. Parce que orchestre moke ezala ndeni? Parce que orchestre monene ezala ndeni? Obino bato nano baquestion te, bino bajournaliste. Orchestre monene soki ezalaka ndenge nini? Explique wana, orchestre monene ezalaka ndeni? Il est 2 semaines. Est ce on a 2 semaines wana ezala mpona nini? Boye kaka obeti Rotana, ozongi Poto to obanda kozala permanent na Kinshasa? Nakozala permanent. Nakei, nake, nabeti ndula mpo nazongi, mpo nazongi. Ntango oloba ozongi, ozongi? Nazongi permanent. Donc vie foyer ebano, foyer na yo eza koto oyo, mais makambo oyo etali mosala. Mosala na ki. Ok, donc mais tomona mpe, tomona yo mpe ilele, tolinga tosouligne, tomona basala ozongelanga nyonso wana. Alozongelanga Richard, alozongelanga Rizo. Tolobaka ekoti nango ya bando. Otikanga kolela te. Oyo eza makambo nasalaki privé. Nasalaki privé, sikoyo nazosu privé te, ekufi te. Sala ozonga eza te wana deux play kobima. Donc sonaki kini, osali baclip wana, ebimi nango, efandi, efandi na YouTube, comprendre? On ne sait jamais. Mais il est est ce que eza lelo compliqué te, ndenge ozolobaki kobeta oyo eza makambo no privé po, parce que oyo mpo osala eza kaka musique, oyo mpo kobeta eza kaka musique, yango moko ya mosala, ekomi elo compliqué te ya kobeta pawata na kosala makambo no? Te, ekomi ela compliqué te. Nakobeta bawata, nakobeta bawata na banzembo obiki, motu tolaka banzembo na ye. Ata wata nde azalaki na Maison Mère wana, azali banzembo nde ebele. Artiste asala banzembo, atiako na tiroir, efandi nango. Soki eloko mita abendi, atie mbala moko, ezala mabe te. Ebolelo so contraire, mpo namonako mpe tosalue Bokuta Mpongo, place azali Bandal, tomonaki, voilà, tomonaki obeta baplayback. Ebolelo so lobi tolobiala kuna mpo Paris, toesignale na bayo oyo bazalaka de partout que na Paris kombo, et puis oza actif na baye oyo balingaka yo, na oyo balingaka, bapréféré bayoka baplayback kuno, bayoka bango bandule no. Osala comment na bango? Po Bokuta aza sponsor, aza mécène, nde toyokaka ye nde mpe asalaka makambo nde na Paris. Yebisanga déjà dans 3 semaines, il faut tosala selo mo wana, tozango siko ya. Est ce que faut sengaka Héritier permission ou bien yo moko bando osala makambo mpe yo moko na yo moko? Nde nango na lakisi mana, faut kosolola ti, donc faut kosolola, papa. Est ce que oke na contrat elele Cambodge? Contrat? Contrat ya musique. Contrat, musique yaka obeta, musique yaka na contrat nini? Ebino ya mibale. Te, mais musique ndenge ekomela lelo, mpo tolobake bazwi yo internationalement mpo bazongisa Kinshasa. Lokola te, oke nga azongo epale na ngai. Kolo cope azongi na cope na ye. Ntango olobi kolo cope, epesi biso mpe curiosité otuna, ok. Voilà, parce que parmi bato ya ebele, parmi bato mpe oyo bayebi mpe te, na baignorant na basavoir, toni tosignale bato ke Ilele Cambodge azalaki parmi bacofondateur. Est ce que oya na esprit wana yaki cofondateur ou bien état esprit oyela yango ezaka ya musicien tant que bato to? Musicien, aza musicien lokola bamusicien nyonso. Voilà, so babi 10 heures, oye 10 heures, so babi 9 heures, oye 9 heures. Voilà, c'est ça en fait. Déjà nga na bokese tu na beta, napesi napesi Nokolias mbote kota azali. Tokoya mpe mpona Nokolias. So otuni Nokolias, ayebi soki Cambodge aza réglo ya r. Nga kutu makambo te ke o soki ndeni, donc nga azala mwa moto ya droit chemin, nalinga zigzag chemin, na moto ya tout droit. Tosola mpe tosoli bien te, c'est mort. Voilà, comprendre. Elelo baprérogative nini oza nango awa okitiki na na ton ami, ton frère, Quartier Latin et comment, la team Wata, baprérogative nini bozwi, bacontrat nini boza nango na ye, na l'artiste ye moko Héritier Wata? Ok, tobeta, tobeta na showbiz. Après ça, on va parler bien. Voilà, tosola kitoko, ezalaka et puis j'ai yango bien, yebeki te, nasola te. Collaboration nini boza nango na bamusicien? Okuti bamusicien ndeni? Esprit nini okuti na kati ya team? Basepeli. Po bango baza quand même baspiritas, hein? Esprit nini okuti wana? Spiritas nini okuti wana? Basepeli lele su moto moto spiritas koleka kutu ongana plus que spiritas, spiritu etango efandaka euta nde awa. Biso bata spiritas, bato bato esprit, po esprit baforce yango te, esprit botama nango, botama na esprit. Donc toza nango, donc ebi baspiritas bakozala bien, bazwi soda moko su ya spiritu. Esprit wa. Ayo na kati ya spiritas, ça va, donc ça un plus. Et puis yo moko, internet ebukani, moni. Tomoni internet ebukani kaka nde tolobi, mais ya mpe na bato mosusu bakamwe, balobi: est ce que osololi na Nokolias? Est ce que osololi na Pusana Tovanda? Ouais, Pusana Tovanda, na sololi na Nokolias. Nokolias aza vie, ayebi, ayebi ndenge asola na bapeti na ye, ayebi ki lele Cambodge, ayebi. Donc en tout cas, merci Nokolias na babénédiction olobi na nga wana ke nakende nasala mosala, mosala, mosala nde ekotela ngai. Voilà, yango wana bana Pusana Tovanda, nga moma na Pusana Tovanda. Bo banda osala ndenge, banda osala ndenge na Pusana Tovanda, na yo moko na spiritas lisusu? To wana biloko na ngai, papa, t'inquiète pour moi. So naza awa na miki, naza na Pusana Tovanda. So nake king, naza wana. So mpe naza awa, nasali ntango nakozonga, nasala clip wana, bayeba yo partout, bikota kota otalaka te. Voilà, mesdames et messieurs, on est là avec. Bola, nayebisi yo, Remi Bola, swag non stop. Remi Bola, napesi bambote kotaza, nayebi toza na ye na ndenge spiritas, na ndenge spiritu. Eloko botikala vrai, bogarde bande bien, donc toujours na ndenge ya sucre, mikolo toloba sucre egi. Il y a des jours comme ça. Il y a des jours comme ça, voilà. Na ben tout la biso tout to signaler que l'artiste musicien pesi mbote na Eric Ebita. Voilà. Eric Ebita. Eric Ebita raté. Sans oublier Roli Massamba. Voilà. Ambale. On a Bodo. On est ensemble donc. Voilà. Restez chez vous. Restez chez vous. Restez chez vous. Au fond, télé, botali ngai na chaîne, na la chaîne Congo Mikili. Congo Mikili, donc. Otala biso de partout, ba page, ba polémique. Ba page et tout, donc partagez, aimez, likez. Il est Cambodge, is back na Kin. Mais bato bakokamwa mabe. Is back. Babi parmi ba grand monsieur ya musique na biso ya Congo, bakoka kokitio te. Qu'est-ce que Héritier apesi yo to eloko nini assuré yo mpo kita? Po tomonako trop mpe na vie na Koffi Olomide, mais okitaka te, même Abidjan, même olinga te, mais à Kinshasa, place outa, qu'est-ce qui a fait et qu'est-ce que Héritier t'a donné pour que lelo loba oui encore? L'amour, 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 c'est tout, l'amour. Ovira mema aloba l'amour n'existe pas, mais existe bapreuve, bapreuve wana yango wana. Donc toza donc direction Kisasa, donc lelo omonaka lobi na bina kini kini na kinini te fois te. Il est les magiciens, appelle-moi les magiciens. Voilà. Ministre. Na bayeba oyo badute biso, tolinga tosinale bino mpena so botala ya Remi Bola ye na vola. Donc direction yango oyo, direction pene yango, terminal yango oyo batie terminal, donc toke direction Charles de Gaulle bongo. Voilà, na terminal 2, rendez-vous topesi bamusicien tout oyo Wata apesi bamusicien tout, alobi akutana na bango wana na oyo balingaka Wata, la team Wata. Boconsidérer que il est parmi les effectifs ya la team Wata. Donc ye moko toprécise yango, tozwaki confirmation ye moko, nga moko présent na Goga, nga moko na la présent Goga, ndenge azwa assurer l'artiste que à part yo ndeko, olingi babenga liso nani? À part yo ndeko, olingi babenga? Donc orchestre na ye, po ye ayebisaki fara fara na nga bi, à part yo ndeko na nga, olingi nabenga nani mosusu? Na oya moto abenga ta part yo. Donc Ilele, ba message ni d'abord oza nango mpona Wata. Po bato ebele mpe balobi ya Wata azongisi susu Ilele na G. Yango tu nalobaka kaka nasala mona nga moko, il y a des jours comme ça. Il y a des jours comme ça, ya elobi ke na pasi, il y a des jours comme ça, na bisengo, il y a des jours comme ça. Donc faut donc soki boda boyi yo, il y a des jours comme ça. Voilà, makambo tu eza mabe na malamu, donc il y a des jours comme ça. Donc Wata azali, aza moto, aza toto toto, aza toto toto ya tembe, tembe kosila te. Comprendre? Baka tembe kosila te, tembe mpe kosila te, na confirme ke tembe kosila te. Parce que balongo bapindola nga awa na mboka malili, nazonga mboka moto, fota mobali ya Wata oya mobali. Donc on est ensemble, bato tu bazela ngai na ki 2 semaines nakobeta ndulu ya showbase, après nazongi, après nazongela bango na mboka Faci. Betondi. Voilà. Merci na bino bayebolanda biso ya Remi Bola. Tomemi ministre, donc ministre Kinshasa, donc na bayetu balinga ministre. Eloko ya Remi, eloko ti. Ah bah, bon voyage kaka ministre, hein. Équipe nous a etikali équipe à Paris oyebi. On compte sur toi toujours. Toujours. Voilà. Donc na bayetu balingaka Makaya Alegria, Alegria Makaya, topesi mbote place ozali babi. Manquez-moi Ilele, voilà. Mbombokawe, Damien Kimani, Emedo Sambi, mon ami, obenganga tout à l'heure, okutana na Kisasa. Ya kozwa masano na jeep wana ya bakosentir ke Ilele moto bato. Emedo Sambi. Nabosani te venanga Patrick Mbinzo. Eloko Manganza, les petits Santa. Ya na ke kaka chouette. Il y a des jours comme ça. Voilà, il y a des jours comme ça, pour retenir, à partir de désormais, pour retenir que Ilele, il fait fait partie dans partie de au sein de l'orchestre la Team Wata. Donc, et la Team Wata, patron nango ezalaka Héritier Wata. Wata, voilà, félicitations na yo. Et là, qui grandeur pe, il y a artiste comment a débauché l'un des grands musiciens congolais, na kati ya poto, oyo avandi pendant longtemps, bango asali plus de 12 ans na kati ya poto et succès kombo ezali na succès na ye, atomboli, abimisi akende na Kinshasa. Voilà, merci à toi, Héritier Wata. Merci na bato nyonso balingaka Ilele Cambodge. Ilele Cambodge, tokoma biso na suka ya émission na biso. Message oyo eza oyo ekozala ya suka, toloba te ya suka mpona poto, ya suka na ba oyo nyonso balingaka la bonne musique wana, message nini okozala nango de particulier? Message ya suka ke bazela album ezoya, okoyoka trizaka trizaka encore. Est ce que okobeta na Chemin de la Gloire? Wana kuna Chemin de la Gloire, eyebaki go tala, omoni moto oyo obetaka, restez chez vous là-bas. Restez chez C'est vous, hein. fini. Moto abetaka nani? Moto abetaka. Po moto moko abeta ezalaka Kakol. Ah. Ah, nani nani olobiki aza reste chez soi? Kakol tikala na maison mère, nga mona kangi mboka. Oh. Il est le Cambodge. Pourquoi? Tia na makolo ya loko koka te, ku ku aoka bu bu bu, oni jipekisa ayokaka yango jipekisa. Il y a des jours comme ça, c'est bon. Voilà, message de ba oyo nyonso balingaka yo, message oyo bato ya spiritas bailele. Bato tout bakomi baspiritas parce que nga moko nalobi tout le monde spiritas spiritas, et puis toza ebele, tozala wana bato biso to baspiritas. Il y a des jours comme ça, mingi olobela te, bana okali soki d'Angola, on arrive comprendre, boya ebele na aéroport à partir ya 10 heures jeudi. Lobi, jeudi ngo ya lobi. Lobi ko, lobi toza na bino wana, donc na Njili, ça va pas, ça va péter. Voilà, ça va péter avec Héritier Watanabe. Bango nyonso, toloba Héritier Watanabe alobaki à part Olivier, à part Olivier, bon, na petit na ye oyo akimi ye moko sans pourtant ayebake baya kotika ye, atiki motu te. Le reste. Voilà. Obanga na Kini, na Kini, so moso na ye na Kini ndenge sawa ya batika o po il azonga, okimi pour rien, fallait obeta no banduli, otikali, nga nazongi na nga, nazonga kaka eda code code de motu na mboka. Est ce que bosololaka yango avant wata koma poto? Bosololaka yango avant? Te, wana code codé ti. Ya tricage nde bino moloba na Wenge 12 ezalaki 12. Petit oyo, petit nde ye moko amibeti 12, fallait pas na petit wana mosusu ya nini wana, komene nani, RC, RC. Merci, merci. RC. Merci bien ndeko na. Merci, merci. Merci mwana maloba. Abenga mibenga troisième A. Amona bino de la vibe yo kozonga yango akimi na ye aboyi na ye des esprits mal des esprits malins ekomi na bango place moko. Voilà mesdames et messieurs. Voilà mesdames et messieurs, c'était là votre artiste musicien Ilele Cambodge is back. Et moi loba is back. Lelo is back na Kinshasa. Voilà. Na ba tout balingaka Ilele, na ba tout balingaka la bonne musique. Désormais, à partir de désormais, soyez bien informés. Voilà, soyez bien informés que Ilele Cambodge il fait partie de au sein de l'orchestre la Team Wata. Voilà, merci Nabino Babolinga biso bébé Salam topesi mbote. Bébé Magui Kilolo topesi mbote Rémi Bola topesi mbote Rémi nga pe na ndeko na komoni Rémi hein. Voilà Rémi Mfoma topesi mbote mokolo poto mokolo mbongo quoi. Topesi Richard le géant garçon de Paris maison 115 Alain Salambi l'esprit ou l'espiritas voilà. Topesi bango tout mbote na ba tout balingaka la bonne musique balingaka Patrick Masidi. Bozalaka wana na Congo mikili. Oza bongo ya biso chaîne tokomi vraiment na suka émission na biso tokoki kopesa bino information ke Ilele à partir de désormais akomi musicien au sein effectif là au sein ya orchestre la Team Wata. Donc bozwa ye wana ya ba ya mbongo bo soutenir Ilele ya bebe bazanga bo soutenir ye Ilele Cambodge. Ouais. Déjà quoi. Déjà donc. Bato batia ete mémoire 3 babi réellement fantaisie. T'es fantaisie. Il est de la partie. Donc, ça, donc nous avons tout de suite. Ça que ça. Ça qui a. Yayo, bagage. Bagage à moi. Bagage, bagage, bagage. Odika, Odika. De la partie. Il était de la partie quoi. Toujours comme ça. Ya Mobimba. Mobimba. Ba Trezaka eza wapi? Trezaka. Guy. Guy. Ye. Trezaka na nsima. Ok, clair. Pesa. Ok, c'est clair. T'as compris Fanny. Voilà. Donc makambo yango mpena nde balobaka yango ekokisami quoi. Makambo yango oyo bateke basidi. Rémi Bola ye makambo oyo. Komikonolaka na Rémi Bola. Kotikaka na Rémi Bola. Ilele kotikela ndeko ni Rémi parce que eza makambo ya vie. Il y a des jours comme ça. Il y a des jours comme ça. Secret. Quand on a secret. Voilà, toujours. On dit bololo te, bololo dégage. C'est secret. Je sais c'est toi là-bas, secret. Mais quand on a secret. Voilà. Artiste, bonjour Nayo. Bonjour. Kandoza. Bonne santé. Santé Peps, Peps ya danger. Babima mikolo yo oyeli bango na style ya sika. Keni West kaka. Eh, toza na bango awa. Toza na bango awa. Biso tozalaka da bata Peps. Biso tozalaka da bata soin donc. Soin eza kobotama. Oya na kozonga. Eye susu mikili, ozongi soki donc. Talaka talaka ministre ndenge aza muta soin ta ye. Ba bouger te. Bomona ministre lisusu ko réintégrer orchestre na bino esali bien. Esali mama na Peps donc vidéo moko ezotambola partout vidéo parti nga na obina. Passage moko abetaki ya bala na beti eloko moko bala ndenge nakoyi bru. Boss akati musique. Donc ministre déjà nayebi que concert le 26 ça va inda. Donc bon ozwa sikoyo biloko ya mabe wana kutu torépéte na ye te. Sikoyo toke torépéte na ye. C'est que dégâts deux fois kutu. Voilà. Na baye oyo nyonso balingaka yo lelo bato mosusu balobaki okokima bamono na kati ya aéroport message noko lance mpona ngai sikoyo baoyo nandimi te ngai balobaki na okima mpo bayebi canda okima te ngai naza mokolo orchestre donc orchestre ya biso donc mwana mwana mokolo orchestre ye canda mpona kima nayebi te donc baoyo bakanisaki ke bongo 0 sur 10 chando aye yo nazonga Kinshasa nakoya lisusu Paris nakoya lisusu poto donc kwenda futuka na baetu balingaka yo message oyo oza nango na bafan na yo na bandeko na yo baozelo na poto na Kin. Message eza kaka moko donc bafanatique na ngai nanu d'abord tozoya aéroport yango toza déjà donc lobi déjà toza da na Kin bozela kaka chemin de la gloire bientôt chemin de la gloire boyoka déjà boyokaka déjà donc trop koloba eza te ngai naza moto akolobalobaka trop te bacommentaire ebele te bozela album boyoka banzembo ya bien boyoka bacri ya bien badanse ya bien makambo tout ya bien eza na chemin de la gloire donc voilà bambote napesi na Jay-Z Maye full option napesi na Sandra Mwanza kanga matoi deux fois te donc bozwa te Régine Ilunga Osama. Ye ya palais malgré abeti nga 12 awa awa na mikili mais nalingaki kaka bongo. Nalingaki kaka bongo donc eh, bamasala nga baduke mbele chinke loboya millionnaire. Nga na kuta mutuka na kini baya batie mutuka mais mutuka ezozela nga kuna pa chinke loboya. Gucci pa mala mokili mbongo. Eh? Voilà. Kande osila te. Ma présidente. Mère, mère. Smoke, bonsoir. Bonsoir frère, vous allez Bonne bien santé. Ouais, ça marche. Mwana Ina. Si. Babi Musale Ina wana Salami. Ina te, Ina Institut National des Arts. Babi Musale Salami bato basepeli bamoni yo. Bonne santé d'abord. Santé peps, biso oloba peps. Donc Nzambe azali na biso. Ndenge kaka Nzambe azalaka hier, aujourd'hui et éternellement. Donc voilà. Voilà. Azwa Euh, résumé nini tokolobela Smoke akosala d'abord na bavoyage ne oyo nyonso asali na poto. Résumé. Bon, résumé kaka te, tolobela biso makambo ya résumé te, mais en fait poto biso tu toyebi ezalaka soki oye esalaka toujours plaisir, esalaka bien, et puis na carrière ya musicien poto ebakisaka un plus. Voilà. Et ça nous a fait du bien en tout cas. Baya bayambaki biso kitoko na mikili, tosala mosala na biso, tosala bino album na bino Chemin de la gloire oyo bozozela, donc bientôt là bokoyoka kaka ndenge totravaille, donc rien à dire. Voilà. Tomoni mokonzi ya mboka ye moko. Bonsoir, boss. Salut, maman. Bonsoir, ça va? Bonsoir, président. Toujours aussi. Smoke donc rendez-vous kuna kwa kini kaka. Rendez-vous na kini. Tomoni babanderole ya bato tout. Bato tu bazela biso sikoyo na rotana. Biso mobali. Biso mobali aza wana nabwaki ye. Voilà. Mais badases mosusu tozomona bango te Smoke baza wapi? Banani na banani. Donc toloba lelo la team mpena bato tout au grand complet Kinshasa. Mais ozomona ti oyo eza caméra ti zwa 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 bamona ke makambo tu peps. Biso oyo biso oyo donc Babino nde yo. Aza te. Si si. Voilà. Mesdames et messieurs, comme vous le remarquez, voilà. Maman, bonsoir. Bonsoir. Bonne santé. Ouais, ça va, ça fait bien, bien. Ozongi poto to ozongi Kinshasa? Nazongi Kinshasa, nazongi mboka bakoko. Na ba oyo balobaki ke okima ozala te. Eh, biso la team ezala mambo wana te. Ah, mambo wana ezala. Ah, toza kote Nikota Bumbu Njili. Aéroport Ah, Njili. ya, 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 ya France mpenza. Toza mpenza. Donc ozokende nde Donc Kinshasa. lobi tokita mabela bakoko. Message na bandeko nyonso babangelaki yo, message na ba oyo mpe bandimelaki yo. Biso bato bazala deya sire na biso tokimaka te, eza deya troisième fois na biso tosalaka biso bana te, toyebi baréalité ya makambo nde toomemela. Donc voilà, mabe ana la team ezalaka te, bien ezalaka toujours. Tokendaki bien, tozonga mpe bien. Est-ce que bozongi au grand complet badanseuse? Oui, bien sûr, Bandeko tozongi biso mosusu baza. tout. Bandeko mosusu bango wana baokota deja, tozongi biso tout. Moto adecevoir wata aza te. Merci na yo. Merci. Bonjour, ça va bien? Madame, bonsoir na yo. Bonsoir. Bonne santé. Ye balobi babangelaki yo mwa mingi kwa. Lelo Eh, tomoni nga otindika babangelanga valise. te. Bato babi babangelanga na bayebi nga bayebi te. Ya solo? Eh, nga babangelanga te. Message nini d'abord? Ben, loba briefing nini okosala d'abord na baconcert oyo nyonso bobeti na na poto, elelo kozonga ngo na poto, nini erassuraki yo? Ezalaki po parce que héritier alaki bino mituka na kini, nini erassure oyo kozonga? Oh, mais ce n'est pas la première fois toya. Ya liboso balaka biso te, tozonga kaka. Ce n'est même pas pour ça quoi. Eza parce que toza consciente, toyebi eloko tokolinga. Voilà. Toyebi mpe mosala na biso. Voilà. Donc voilà quoi. Après, je tiens à remercier tout le monde, bafani na biso tout. Ya France, Paris, Saint-Étienne, Lyon, baoyo nyonso to balanda biso, basoutenir biso to le début ya makambo. Merci beaucoup. Tolingaka bino mingi nde bolakisa biso bolingo wana mpenza, esali biso bien quoi. Et voilà. Et puis je profite pour remercier mes frères, mes sœurs, oyo nyonso balingaka Lilia Mobini, oyo nyonso balingaka la team Mwata, tolingaka bino mpe autant. Bisous. E message na baoyo baolanda na kini siko baozela baozela olobi na ntongo. Je profite pour vous inviter le 26 Ok. à la salle Rotana. Boya tobina musique ya la Cosa Nostra. Toyemba na Combien bino. bakimi, combien batikali? Bato bakimi ta. Tozomona bino, tozobangela bino, tozomona bino mwa ndambu ndambu, moto azoya na volonté na ye. Eh, ezala bongo ti. Tozalaki esika moko te, baoyaya, baoya bango tu, moto akimi aza te. Moto akimi aza te. Ouais. Ok. Voilà maman. Mais yo babangelaka mwa mingi quoi. Ah. Lelo otindika valise. Epesa bato somo na Kinshasa. Eh, kobanga ko babanga te mpo biso avenir eza toya pembeni na koza nyonso to toyi na motema te toyebi ke mwa voyage yango eza na yango mwa te me ata ba 1000 tobanda oyaya na biso yango mpena papamba eh, bambote kaka na bana komi na kisasa bana barubudi ngwala nayebi ke eyinda mabe na kati ya aéroport ya nti kitoko bazela yo voilà Chief, bonsoir na yo. Mishka, bonsoir. Mishka ngambu mpe azongi. Mishka babangelaki ete. Te o chef. Chef. Oh chef. Mishka bonsoir. Mishka ngambu. Ngandu, bonsoir na yo. Bon retour na yo d'abord. Yeah, bo baenga. Tino mambo, sala video te fona leka. Presa kozonga voilà quoi. Voilà, mesdames et messieurs, on est avec mon frère. Bakali, Bakali Chou. Aéroport toujours, Masidi Sidile, Boga na biso ya presse. Te yo ndeko na nga nde presse. Babi Bakali azobanga mabe mais bon. Monde ekoma ya keba keba. Keba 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 poison. Keba nyonso quoi. Voilà, tozala toya ko accompagner artiste musicien voilà, wata ye moko ye wana. Voilà. C'est les chanteurs. Azonga biso boulot na biso yango. Voilà. Tozala wana toujours près ba musicien. Voilà. Pour que to tolakisa mambo baosala biso na bango toza ba partenaire na partenariat wana esengaka te no babenga biso nécessairement. Biso tozala mpo tolakisa mosala tosala toujours exclusivité. Tosalaki ya arrivée na bango ya départ na bango mpe tozana pour tolakisa bino toza awa na aéroport Charles de Gaulle 2. Voilà. Terminal terminal DE. Voilà. Voilà. Donc voilà Charles de Gaulle terminal DE. Voilà. Biso bato bayebi poto ba voyage trop bayebi ke bayebi bayebi et puis mikili ekota te bayebi mpe te ke bayebi ke ezalaka éthiopienne te ezalaka Air France. Air France. Voilà na bayebi yango tolakisa bato ta wata ye wana topose wata ye wana topose wata ye wana osola asola na ye donc makambo yango ekendaka bongo donc toujours toza mpona exclusivité ya masolo tu bomona nde bamisia tout cas complet bazongi bayaki bien bazongi mpe kitoko yo ozoprécise biso ke prince bakali ke moto akimi te te moto akimi te nana okimela nala grand pote na ngai oyo omoni oyo bavie na biso tchatcho tombe po papa oyo babwaka ye oyo na biso suka na mwana nalingaka mpona kopesa basaluti te merci beaucoup grand frère pe oke ebele babangelaki wa na liste balobi bato bakokima bozongi malamu na kinshasa boni d'abord voyage na yo retour na kinshasa prépare ngo koma bafan na yo nini ozobisa bango biso bato bayebi ke bango de madrid donc makambo oyo ngai soki nasali 700 voyage naa 700 retour bato bayebi babi oza su bongo de madrid toza bongo d'orléans et mais nayi na saint étienne na bonbon de noisy bonbon de porte de paris porte de lila na bonbon de d'aubervilliers donc bonbon de partout quoi bonbon du monde entier ouais na baye oyo balando na kin na baye oyo baoselo na kin message nini d'abord ozonga na selo bana kin fete ezongi na kin fete oyo banda na kin matanga ekotaki mwa trop na ntina elaki te fete oyo ozonga na kin avec la poudre à cause ya nyonso ya mokonzi ya mboka donc deux fois te biso jésus na bino bonbon de madrid retour na kin le 26 rotana ozala wana donc bato bazela na bango bazala bango pio totia mwa mbino bagripe banini banini mais yebi kaka tosala bango bino bamesana chemin de la gloire kala mingi te bamoto opesa banana bato bayo nzela ve na ngai chips kabengele l'homme des immeubles l'homme des immeubles esalaka nde ezala na remercier mpe nanga fredi kitenge na remercier trésor ndombasi ya mare sandra papa alain ndombasi ya ma sylvie donc napesi mbote bato to balingaka ngai mike lovalova roi d'esprit donc bana kini na team eza koya fete oyo banda na kini kala mingi te tozongisa bilenge na congo kitoko. Voilà, BMB. Na bandi bato. Message d'abord. Merci beaucoup. Mosala esalami kitoko. Oza deja na nzela tozonga donc ndenge ezalaka kaka. Eza na bato mosusu mpe babangelaki mwa mingi babili miyemba waote. Na ngai ozali na équipe mpe na technique awa. Équipe mobile. Ngai oyo nazozonga mboka. Na message na baye oyo bazali na mboka. Merci vraiment donc na confiance oyo bopesaki biso mpe tosali mosala tozozonga. Merci na bana to Paris, bana to Europe, France, Belgique, London. Donc ozalaki na biso mpe tala soki bastile esili tozozonga mpona rendez-vous ya bana kin mpe bazala biso bana kin on arrive le 26 donc eza wana le 26 eza concert oyo bato bazozela yango na kotala donc miyembe oyo nazoya mboka donc lobi toza na bino mbote naona baoyo tu balingaka yo merci na maître bienvenu faso mbote ebele na rodrigue mokili mbote ebele na maître jérémie lukante donc euh, maître cicéron bakumba maître euh, euh, maître na biso maître Guy Noël donc ensemble voilà merci na yo mpe dodo na dodo dodo kosa nostra banzela tout dodo kosa nostra masa na ngai nani masa na ngai moto ya dodo kosa nostra voilà komona il est cambodge ko réintégrer orchestre na bino esali eza mosala na biso esali bien esali bien ayaka idéologie respect toujours discipline akumbamaka nde latine ezalaka kosimba voilà ye ngomba ngomba tozomata tomati ngomba tomataki déjà tomata yo tomata wapi lelo tomati wapi tomata kini tomati kini bato ebele mpe babangelaki wa ndeti nga mpe na wana balobi babangelaki ebele balobaki mpenaki ozala okoya oyaki me kozonga elingo ozala message d'abord na bato oyo otiki awa message na bango epuis message na baoyo otuta kuna na bonasepe na bana paris bayambi biso bien orléans saint etienne bato tututututu en tout cas merci na kei merci na tout toyaki studio boulot esili mpenza te mai tokiti kini bachanteur babosi biso totala toyebi te so tobosi na kini to na est ce que toloba ke orchestre ezongi au grand complet biso tout toza te moto azangi aza te bino tout héritier atana baza bazalaki trois animateurs hein? Donc, apparemment bozongi deux animateurs bon là je ne sais pas soki tozongi deux animateurs c'est que moto moto na vie na ye ngai nayebi ke tshanda aza milas azali merci mpe azali azali mais awa peut-être akoya totala message na Orléans annonçaki alobi atiki Olivier Rayon apesa bino officiellement ndenge atangiki atiki ye te seke aza voilà toluka ye toluka ye ah pardon so mpe aza te tokoyebisa bato te eh, ndenge atangaki atiki ye te seke aza donc azali voilà message na baoyo nyonso balingaka yo bato balinga ambulance nango na tokita siko tobose générique tofi na ndenge kin to na ndenge awa awa déjà bachanteur basalisali mwa mamotu tokita kin mpo na bolo nayaki mission de service na zongi donc ambulance charge ya mboka ya monde entier ye animateur na bino bopesi chance bokoyoka chemin de la gloire voilà mbote na baoyo balingaka yo na mbote na CP Grassan Tsakala mbote na fils Chego mbote na Tisia Kode sa majesté mbote na Osama Osama Ben Laden Osama Virginie Lunga mbote na Def Nzelo Def Nzelo Nzeta Mbongo mbote na Force Abel Maya Rodrigo Mayemba Esper bato baleki ebele so na mini donc nalandela ba voilà landela ba faire voilà Shakira babi motema ya wata ezalaka awa boni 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 basante d'abord oyaki mwindo ozongi pembe balobi eh. babi oyaki mwindo obimi bebe boni boni basante otali yo na concert ya orléans wata promettre bino quelque chose tozwa yango na sire est ce que yango te nde ezongisi bino oh, biso toyaka deja tozonga toyaka deja tozonga mpona bakale yango tozonga mpo toyaka deja tozonga tozala bongo de est ce que badanseuse nyonso bazongi grand complet oh, toza mpena wana mobima biso nyonso biso tokimaka te voilà eh. message na baoyo balanda bino na message mpe na baoyo balobaki ke bokokima eke lelo bamoni bino ensemble obangaka mwa kamera moto asoni nde we ya oloba ya oloba shakira ya oloba kitoko voilà bombo bombo kawe toujours honorable yeyo Bon. Toujours sans microbe, toujours sans microbe, toujours, toujours. Masidi. Toujours ye moto aza na makambo po tomoni journaliste moko te. Voilà. Journaliste solo yeyo. Amerika ba forcer te où? Jazz Kavulu te où? Mige Niema te où? Nani mosusu? Pamela Chekula te où? Ah, omoni professionnalisme yango ezosala. Asiki masiki de la partie. Accompagner l'artiste. Badutaki bamoni mpena boye. Badute trop. Eh, eloko ya nzoto eyali ti papa maba comportement wa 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 oh. Voilà, ma présidente yeyo. Ma présidente yeyo. Ma présidente esali bino na bao ndenge nini omona ilele na kati ya la team. Toyeli bango jika na kati ya butu. Voilà. Ilele de Panama. Ye aza jika aza mokanda. Donc alokenda azongi ere alingi donc voilà. Voilà. Ma présidente. Cambodge amova na Kinshasa. Salaire chaque fin de mois 2500 euros. Bando fute en euros. Cambodge azwi ndako na Kinshasa na ma campagne lupango mobimba ye moko. Cambodge azwi lupango mobimba ye moko. Et la partie, la team. Eh, Cambodge. So alobi lobi alamuka na poto alamuka na poto. Tembe. Sel drummer oyo aza na mokanda. Oyo azobeta na la team oyo aza na mokanda. Cambodie. Travail, travail. Travail, travail. Ça sucre. Cambodge. Toto ya tembe donc nayebi sika moto na tembe tembe ekosila te oka tembe esila osila tembe yo na tembe ekosila wata longoli cambodge poto akena yeki leader de leader voilà donc il est de la partie ah. charge ya ilele bakokozwa te toto akoki charge aya masidi babi lupango ezozela ya mobimba na maka mboka elengi mboka elengi na mutuka mboka elengi mutuka nono tika yango juk tikela yango wana combattu tikela yango combattu ezali etikali awa etikali awa oke combattu mosusu na ndenge ya kini voilà voilà quoi kitoko to alors paka chez yeyo il est là moi je toujours nager toujours okei quoi okei mboka po tala eloko asala te ma mosusu asala eza te voilà okei kaka tokota mboka mabele toujours Badache, babangelaki yo oyo neti bon je sais pas comment dirais-je neti kaka bakosa leka mpo ya mabe eza omesana koya omesana kozonga alors baozela olobi na kinshasa déjà biso toza baartiste complet mm. est ce que est ce que ocomprendre no moko ke musique oyo nga nalinga nasala yango nasala likoma ok toi tu sais wesh ouais hein? ouais nakoma okende mikili eh, comme na français mikili bah oui ouais, c'est ça que je voulais dire eh. ouais c'est Patrick Beita je rentre dans mon bled je rentre dans mon pays. Eh. Moi, j'aime mon pays, j'aime Congo, j'aime ce que je fais. Eh. J'aime mon boulot. Eh. C'est mon boulot qui me valorise. Eh. J'ai pas ce temps de rester ici pour faire quoi Voilà. Ah, il y a un matin échafaud. PDG Bobo Beloy. PDG Bobo Beloy. PDG ye PDG yebi orchestre eyaki bien ezongi mpe bien nayebisaki bino makambo oyo ezalaka awa nayebisaki bino je tokenda je ndenge bolingi mais selon biso je tokenda ngo malembe malembe artiste bango artiste bango bayaki basali basejour na bango kitoko basali boulot na bango kitoko basimbi nzela bazongi rendez-vous décembre annonce ye mo mokonzi ya mboka yebi ndenge asolola mpona kopesela bino sale nini oyo bakoya kotape na décembre merci bino bango oyo voilà wana boyoka pdg bobo belo saki eleki kilo nayebi so bilamba baplat babasket Papa eleki kilo ah. Ozoloba te. Mosala toyaki kosala. Esili nango. Ah. Ouais. Bye bye. Message nini oyo wana ngo mpona bato. Ouais, bazelaka chemin de la gloire. Chemin de la gloire. Ouais. Okay. Nanga sa na checking, nanga sa na checking. Tozonga biso toyaki boulot esili tozongi voilà donc euh, merci na bino bana bato ebele bakaniselaki mabe message mpona bango. Nakokima na poto. Babe akokima na poto akei babangela bino trois personnes mais yo bino convaincre. Non, ngai naye kosala boulot, boulot esili nango nakozonga nanga. Naza naza na espoir, naza sûr que nakoyaka nango. Voilà. Maîtrise oyo nde tozalaki nango besoin. Message na bandeko bandeko batikali na Kin, message oyo na bandeko mpe batikala na Paris awa, message noko lancer mpona bango. Message eza kaka ke baoyo batikali to travailler, travail na yo ekomemba oyo surtout baoyo baa na Kin. So travailler no bien, la poule aza ouvert, aza motema malamu. Na mikili boya nongo. Donc bamasa bo travailler po lelo mpe lobi mpe po faire partie na na parmi biso nde tozoyaka yaka boye tozozongaka boye eza baexemple oyo topesaka bino ntango bino mpe bokoyaka bozongaka mpe c'est ça Voilà. nakosona monoko no bato ya braza nga na braza te donc kinshasa makasi quoi voilà bambote na baye oyo balingaka yo mbote na John Louis Atala chere ya annonce Josmar Levo Savimbi ve nanga Fofe Litoke malgré tomonani te Patou Male Voilà. ve nanga Chims Kabengele ya mère de la te azozela yo obendana kitoko papa collègue Atalay Sheraton bon voyage.